na bandeli tango molaye gomba na mati jende prenyon sona sali losambo na mati ngomba kusambela nzambe salanga moto na kata bato na bandeli tango molaye gomba na mati na sali lokambo po changer vie ngai nzamba Josué le poit komisanga moto na kata bato. Nzamba Christian Molama changer vie na ngai na koma bato. Nzamba apôtre Joël Mpoy salanga bato na miso bato ya Yesu changer pe vie na ngai na sambela ki na sali nyonso na yembi kitoko bato basepeli changement te esengeli na balusa lolenge ya kosambela. Esengeli na balusa lolenge ya kosambela. Pombala mosusu nzamba koyoka losambo na ngai. A changé vie na ngai. Mabe na salaki kala na bosanaki yango. Biloko bato na ibaki kala na bosanaki yango. Ozalaki quelque part obimi mpona likambo ibaki moto bato fingi moto. Zwe mwasa bato. Abenyonso salakiwana. Obimi mujima yozi mwasi abato. Oye mbangu lupombasi. Obosani yango. Tala lelo souffrance pasi vina yozo changete. Kanisa mabe o salakiwana. Yango ndezo landa yo atana lupombasi. Taba bato ibaki nanganda njika tala souffrance alelo yo. Esenge lo zonge la otu bela masumu. Pwete nzamba likolo. Ali misayo. Oko mamoto katia bato. Merci. Merci, Jean-Marc Joël Poy. Merci, écoutez. Merci. Merci, merci. Nazwa ki mwasa bato na bosa na kinga yo. Peche o salaki kalawana yango ndezo tungisa yo lelo. Esenge ilo zonge la otu bela masumu. Wete nzamba limisa yo oko mamoto katia bato. Attendez-les. Ok, ose oso wako wako nyangare ya mimi utazame ni injini Kongo. Ok, ose oso wako falme wako nitazame ni mie niko mototo wako kokosa nini minatenda napasa we Mungu wangu sedamo yako wako ni mie mie tanzame ni tanzame ni tanzame. Moninga malamo, oya tango nyonso. Yesu nde moninga malamo, oya boya kamotote. Yonde monsungi ya libota, bato basepela. Yonde monsungi ya libota, bato basepela. Osekwisa Lazaro akufa mikolo mine. Osekwisa Lazaro akufa mikolo mine. Partime avec la monaki pona liloba ya pamba e. Mwasio ya bimi makila si makilo vama na e. Azwa kilo bikona ye Yesu. Sala na bomo inanga. Ekute. Sala Yesu yo na bomo inanga. Makasi anzo te silie ya ye iso sala. Bako mako tunangai wapi nzambe nayo. Richard yoka bazo tuna wapi lelo mukenji wapi nzambe nayo. Oyo matela kanangoma kutupe moi yeso yo. Ana bako lingo beta mulolo beta mulolo bien beta mulolo. Moninga malamo, oya tango nyonso. Yesu nde moninga malamo, oya boya kamotote. Yonde monsungi ya libota, bato basepela. Yonde monsungi ya libota, bato basepela. Kana ebi, ozanzambo salaka. Na ebi o. Ozanzambo salaka. Osepisa lasa okufa mikolo mine nzamba Richard. Ozanzambo salaka.
Zamba Fabrice change en avion. Zamba Mosalaka. Zamba Papa Don, tu commis à mon ami Sabato. Zamba Martine, Galula Kota Monte Maracayo. Zamba Golo, mon Kota Monte Maracayo. Zamba Mosalaka. Sala.